Salom Miflo, eye na barivage ya sika. Maman, olingyo zonga bebe, obenda bote, Miflo aye na ba planti ya sika. Na ba fantasy ya original, azaka ka ye moko na Paris. Miflo esthétique, olingyo somba en koto en détail. Contactez Miflo esthétique, numéro zaka ka moko e 0033 612 94 43 47. Tolingo komele na boti Gmail na ye www.miflorestetique.com. Miflo esthétique sosandila ye. Merci na bana poto, merci na balandi émission na biso ya chaîne na biso ya Marisha Pro TV. Merci na papa Chama Deka, merci na cordon na Zaza, oyaza na technique le lwa simbela kinga caméra. Ya minga koloba vraiment ça te je tweet kandenga ebisa bino, je tweet azana ka pona bino pona kokende koluka ba histoire ba masola kitoko pona koya ko betela bino. Kande na lobaka li solo ya infidélité. Infidélité zokota mingi na ba couple na ba mabala yango moni lokola je tue tsazawana ba pesa ke li solo moko pona ko partager na ba invité nanga o na bengi lelo tozo yamba bango naza sur pe bino balandi emission na biso ba fanatique nyonso batala kabiso na chaîne Marisha Pro TV boye bina bino bango parce que baza ba journaliste na kati ya Marisha Pro TV bango moko ba se présenter bomo na bango. Bonjour. Ouais, bonjour maman, je souhaite la japonaise. Nga benga ki la japonaise taka misu na e vraiment les dauphins du site ye yo merci bukanga. Et toyeka ka to beta li solo ngo to panza ensemble na bino ba boné na biso et puis bato to ba rozoa opportunité to occasion ya ko lande mission to solo na boyo kanano. Vraiment na komo ka da posa ko loba loba histoire on beta ko maman, beta to solo. Maman Fifi, bonjour. Oui, bonjour, j'ai tout été. Bonjour, j'ai tout été. En tout cas, merci beaucoup. Merci Nabino nandenge bo répondre na invitation na ngai. Ya mingi ya kolobeza teto banda li solo ya mwana mwasi yango. Nazana li solo na nga na nina partager na bande ko na nga. Ezalaki na fimoko. Fiwana azalaki ko vivre na garçon moko. Garçon ana fiwana azalaki na mibeko na bango ya mbuka. Na kutimi na bango soki nanu mwana mwasi abali babali ena nute jamais akoki kosangana njoto na mobali. Alors mwana mwasi wana sikoya bandai kosala ndenge ni de préférence kutu basangana njoto na ndenge ya sima na ndenge ya nus parce que pona kobatela ki virginité na ye. Alors yaki kotombe ndenge nini gar fiwana ayaki kokoma lisusu na garçon msusu. Garçon msusu ayaki kokutana naye ayaki kolinga fiwana lera yaki kolinga fiwana. Fiwana aboyaki te apopozaki fiwana abala ye fiwana andimaki apres bakomaki kovivre garçon ana deuxième garçon oyo ayaki ayaki kobala fiwana. Tango ayaki kobala fiwana fiwana na garçon ana ya liboso batikalaki kokabwana te malgré babalaki ye abandaki ka koyiba nana garçon ana ya libanda. Alors eyaki kosala ndenge nini jour basalaki libala eye kokoma jour ya nuit de noce na bango base retrouver na chambre ka ndenge ezalaka mwasi alobi na mobali aboma mwinda. Mobali alobi oh naboma mwinda mpona nini toza awa kaka biso mibale a part biso mibale mutu msusu aza te nde ninga na boma mwinda. Mwasi insiste alobi bon lokolo boko boma mwinda tiata éclairage ya ya télévision. Mobali aye kondima alobi bon ça va na tata éclairage ya télévision baye kosangana njoto na bango tango babandi rapport sexuel na bango. Mobali akoti na njoto mwasi ayoki a sentir ki on dira koti na nzela ya mipende entre mipende mibale na katikati a sentir polele bongo. Mobali abimi tango abimi atuni mwasi alobi ah au côté spona nino côté singa na katikati ya mipende na yo moi ça lobi alobi tin na côté so na katikati ya mipende na ngate. Alors yo lala ka singa moko na sala yo moi si aye ko sala mobali na ye tanga aye ko sala mobali na ye mobali a se retrouver mobali a ki sentiment mobali a komi na place oyo esengela ki ye akoma eloko nini ye kokoma baye ko déplacer baye ko longa na peyo babandaki ko vanda bake na peyi mususu
tant que je couche, je vais sentir que à côté na kati kati ya mipende ya mwasi. Or que ezalaki na mipende ya mwasi te. Ezalaki na kati ya sexe ya mwasi, mobala a koti saki peni na ye na kati. Alors tant mobala sentir eloko ya bongo ayeko bimisa njoto na ye. Ayeko tuna mwasa lobi ah pona nini okoti singa na kati kati ya makolo na yo. Mwasa lobi te. Na koti so na kati kati ya makolo na nga te. Alors loko leza bongo yo lala nga moko na sala yo mwasi abandi ko sala mobali soka sala kinini nga na yo toyebite mais mobali a se retrouver na sentiment wana na lengi wana bisiko ya bandaki luka koma mobali a se retrouver nango alors eloko nini e esko koma tangwe basali bongo ba eko deplacer balongwe na ville bango bazalaki bake na ville mususu. Tant que je suis en ville, je suis un garçon qui si a vivre en Liboso avant de balayer. Aye ayoki ke mwasi a déplacé à comme na ville mususu aye ko landa pe mwasi na ye wana parce que na mwasi ne ba sise bolingote ba bandai na bango ka ko bima alors tant garçon na ko koma na ville wana a lukinda ku ya ko vanda azwa kina nte tant azunda ku te aye ko kende pa fi wana mwasi na ye na ndaku na libala place bazo vanda na garçon wana aye ko betela mwasi ne solo. Ne moi si naie aye kozwa garçon wana aye ko memae ti e pa mobali naie a présenter le kola cousin naie e pa mobali naie tant a présenter pa cousin naie bi ke moi oyaza cousin nanga aya ki ko lukanda kuna a na vilo met azuna nda ko te pour le moment avant nana na biso awa soka azunda kuna e a ko kende mobali pe na bolingo linga e moi si naie a boya kite Anzimi, talaka kandeko ya mwasi. Azwi atie nanda. Tanga atie nanda, bavandaka, bavandaka, bavandaka. Eko arrive, mko msusu bavandi ensemble, bazota la TV. Tanga bazota la TV, papa, sentiment ya lisolo na TV, ambiance wanande bazale nango. Fi aeko zwa liboko, na sentiment wana abeti epa ya mobali ni aliboso wana. Abeti na lipende. Oke na kutime ba mobali, jamais moi si oya bali akoki kobeta lipende na liboko na ena lipenda mobali mususu bo mobali anda kwazaki na makanisa mabete parce que ayebika kake azandeko ya mwasi na ye azaki atane tension mokote ya mabe ba continuer quand même ambiance na bangonde bazaki bango 3 wana papa mobali pa ekozwa liboko na ye ayeko beta lisusu na mupende ya mwasi. Tant que je suis en train de me faire, je suis en train de me faire. Est-ce que c'est ça? Je suis en train de me faire. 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 Je suis en train de en tout cas, à se faire. Je suis en train de me faire. Je suis en train de me faire. Je suis en train de me faire. En tout cas, et ça qui m'a bien été. Et les cas, vivre, bazo vendre, car bazo continuer. Et que ça, ni mobile abimaki, à kenda qui musala. Mobile à kenda musala na retour, na onle mobile à zozonga. Aye comme on a moi si, azako bimana chambre, ya cousin aye wana ni. On a kenda na chambre na aye. Mobile à moni, à ça le quoi kubatama. Moi muke pe. Et le kite, cousin ya mwasi, azo bima na chambre na ye, nuit. Mobala mouniango, drôle. Mais a garde ka silence, journée wana elekaki, mobala lobaki susu et lo kote. Et ko sala lobi nangwe landi, mobala sali loko la je, a ke msala. Tant mobala ke msala, mwasi a kendaki kotika bana na classe, a ke kotika bana na classe, tant azo zonga. Ye na ide na ya ye baki kaka na retourne ende nga zoya akokota directement na kati ya chambre na po basala amour na bango ndenge basala ka comme d'habitude moi si pa uti kotika bana aye akoti directement na kati ya chambre avant na moi sa kota mobala bata maki quelque part aye akoti na chambre ya cousin ya mwasi alali parce que cousin ya mwasi na sima na ngota mwasa bimaki ye pa bimaki alali azu grand afiniki tant a fini ki grand mwasi aye mbangu akoti na kati ya chambre akeko kanga
mobali ona ala musa mobali na ewana basala makam na bango ya amour ndenge basalaka tangwa kangi nde ayeko tala boye mobali na ye ya ndako mobali pe moi sa tala moni mobali ne ya ndako tang mobali amoni moi sa moni keza mobali na ye yango na point nanga nanu na sukeli yango wana ona bengaki Fifi Nzeba na Messi Bokanga parce que na yebi bangonde baloba bien ba solo la ka bien na lobaki te histoire openza e bonginga na partager na bango balanzi emiso na biso na za sur ndet boyoki histoire na biso banda e bandeliti na suka kesso na nga eza boye Messi na bandina na papa na bandina na papa parce que balobi respect na ba papa papa wana oyo mwasi na ye abimisaki mbongo abali mwasi na ye lelo aye mwasi aye kokuta moni mwasi na ba arti wana deja presque mbali bele malgazaki mobali mazaki na maîtrise soka zaki na maîtrise te depuis les premiers jours ya nuit de noces na bango alinga ki pele am susu ame ma fille vie dure mais na comme le col azalaki na confiance kaka ya mwasi na ye nde alekisa ki wana ata monaki ka ba amonaki mwasa zobi ma mtakala mobala bimi mtakala nde kone mazaki kana maîtrise mais ti ekokoma na point mobala sali jet d'attrape ya kolala na mbetu lokola mobali wana mwasa ya kozwa mobali po simbe baba na mu na bango mobali ne ya ndako merci bokanga ye bisanga soke zalaki yo ke yo nde na place ya mobali wana omoni mwasi na ona position ya bongo pe na ba arti nyonso mobali wana moni okolimbisa ye to okolimbisa ete merci maman j'ai tout été ndo pienga parole na oyo ka vraiment histoire na yo kiango bien bien d'abord au moins lo nga lo barabasi baba ndoki basi baka bandoki franchement ngakutu momoni mobali wana kutu ana motema monene tazela kamona ka mwasi mutakala abombi na ye afandi pe ngabongo peut-être les sept okufi pe makamasu Molière ba la Singapour ba internet pe ndeti bino ba journaliste boye bo filmer bo bwa kango pe na ba site vous so comprendre basi so talibango partout ba kaka bandoki. D'abord, kolando bien na lisolo lobi bien que na coutume na bango d'abord ba pekisa mwasi o aza vierge a passé rapport na mobali aussi longtemps non ba balanite mais la fille kolanda lisolo sa banane ko salango donc ndoki e andimi mutu muswaya ko bala ye ba bani ko passer rapport bimi le kwa soki azo sale na quiz on dirait vierge mais ye moka ye na technique moko boy po ba koma obaka ba biloko ayina technique mon boloko sa baka loko na yebi ke sona memi mobali ba omona ka loko na vier akosi papa batu papa pa me mami andimi tala li susu ki bondoki ya mwasi bo changer ville na place otika ta ba bêtise ndeti na Kinshasa bo ki ata ki kwiti to Lubumbashi bo sali complot yo na mobali no so akalala ndio li su kuno e kokosa e cousin yango moni ngai mwasi pona kana mwasi te moi bato baka na basi nebi sa bango bondi makabasi te makambo o kuzena nga oyo no kona kondi makate basi bandoki tala iloko wana akoti mobali na ndaku akosi mobali neke o kuzen mobali pe na motema malamu motema monene puis na respect ya famille ya mwasi andimi akomine kotika bango na sima bango bakomisa ngo pe na ping pong basala na salon basala na cuisine donc ndaku pena so koti bwe pena so la flamingo mobali aye barate e na kutimba pekisa ko simba moni diable na mema rabat bo voye na mobali kutim na bine pekisa bo simba la o boza mo sina mobali te me memi bango na mabe poka mobali nzamba na ba façon na salaka ozo comprendre ndenge bavanda ki ba satande te ba okoma na bêtise wana mais sentiment ya diable kote li bango ba sai nini ba komi na niveau wana pour vous faire voir que basi baza bato moninga so leo na komi président
neti bino na ndenga mabete bakokanga bino pena batye bino na mboka musubi so mbali to fine no toluka to tonga franchement boza ba vrai donc pona ngaba kabwana atuna kuyute pardon atuna tanga moko kaka esil nango merci mama. Merci Balandier Misson na biso bino mokobo ki réponse ya journaliste na bino merci bokanga alors na bino batu bokolande miso na biso numéro ezalaka na ngwa fiché wana kande tolobaka plus 243 89 55 950 47 bobenga pona boso ba réponse na ba question na bino bokotuna na zongi sikoyo koto na fifine deba balobi moi c'est un mwindu aleki tabacheta ne lengi. Eh, Fifine Dieba, yo po solo laka bien. Fifine Dieba, mpona mwasi ya model wana mwasi wa fingi si biso basi. Mwasi basi ba bali na mbongo. E loko nine si laka te. Mpona mwasi ya model wana, bali mo bali wana, alimbi sae, to alimbi sae te. Oui, merci, je tuweti. Vraiment, na landaki histoire ya ngonde bandaki tina suka. E pe singa non, premièrement pas si, mais... Premièrement, nazo pesa na mobali pe faute. Nazo pesa mobali faute par rapport ya nini? Yo mobali tango yo linga mwasi, oui eza kutim ki na mboka wana soki obali mwasi te. Okobi mana ete parce que azo batela. Bon, azo batela disons vagin na ena nu aza vierge ya koki ko passer rapport li bozo te face la rapport na Nice. Mais tango yo ye mobali okomi na niveau bala na mwasi na yo bobalani. Bokomi déjà na nuit des noces. To mwasa zo ebiso ke bo mampuli. Bo na ebite, ezaka ko krake mwasi ou bien ko linga mwasa mwale kake makasi. E pwi tan ou ya mouni na ebite. Na ebite sou nan kozo ona forme ni pona lobe lango. Na zo pesa penya papa erer. Tan ou yo zo ozo zo peni po kocha nan njoto ya mwasi. O yo ki onjo zo kocha moutu na mipende. Bon na ebite, azaki avegle ou bien na ebite. Angaya, na bien fifi nseba. Ou ebike... Et là, quand on a un peu de cordon, on a vraiment à comprendre. Et là, on a un peu vraiment. Non, on a un peu de sonne. Et puis, on a un peu de sonne. On a un peu de sonne. Peut-être, peut-être, mais abanga peut-être Joe amona ona nanga mwinda ba mesa na pata moni na isa ilo kote mais kolobalanga mobali azoba ah mobali azoba comment et puis toi ba ke so to komina ba nifuana mobali koma na ba sentiment mo boy nganga na mwasi te mais na yoka onde ni no yebi ke ozala na mwasi te oyebi nde ni ke mobali koma na ba sentiment bon lo banana. Et papa Richard Ezer ko yinda na plateau a lelo. Bon, na bengi mobali zoba par rapport ya nini? Lelo ndeza na ko boma mwinda. Mais c'est que faut ba ke oza vagin mutu. Mais tant yo zo yeba te ke oza vagin ko confondre ke vagin ko mipende wane ko melo mususu. Et ça le sentiment. O moni mobali ti a bali. Amelagi nini? Peut-être pe ba 20 ans la ka mobali pa ko perdre. O moni Tout le bâté, nanenga ma bête vraiment beau excusez pour exact mission. Toi n'as pas ça, tu éclaircir par rapport au Yamasolo. Au moni, basi musu baramine ne, au capé bakui c'est ça gani. Ekangama, mobile musu pas cause là, non moi le quoi va. Au moni basi, mon de tibo na yebi et yebi pendenge ni fifite. Na yo kaka ngapi na na landara, mama ba médecin ba nini ponga ramo cité. Comment la neti ba fifine ze ba bazabwe ndeti yo moko mama la biso jeto ko za po bota exemple oui o bota momo ne pe mobali mo azio bo monyo lo ko fi mo bo eno a bota te po anini le lope ba systeme ya ko baka babilo ko comment super yebi ko sa te na bi yote mais na lobi le lo ba systeme ya ko baka comment mais super yebi ko bongi ko mi bate la. Ok, peut-être banda bota, peut-être son état ya kobima na mbali te. Le pe mbali mbo wa yebite ko bota. A kobima pe na omono lo kwa fi mbo zana yesika. Mbo ke koko tindi. Ok, mama jetu. Nalina zwa nanu plasi mesi azo meka koloba wana ke. Ko bota nanu, premièrement na repondre na question na yo. Ko bota eze mister mou ya nzambe. Donc, sympathique mwa si swa boti vajen fe koma mounene. Non.
moi si ko zala bien eza par rapport ya propriété non ya nzoto ya moi si emoko ko baka ki se rebelle te ebele ba msusu so baki lelo o baki est-ce que chaque jour bando bomba kana ndopo bando bak moi si asokola ka bien antibiotique faut mais la pour infection pe ebe sa rendo to moi si donc eza ka te ke soit et puis moi si pe so coucher coucher na mi balo coucher na oyo zu niveau koti so zu niveau koti ebe sa ka pe vager amout parce que eza nzoto nous te bon appel moko ko fana pe inani moi repo moi 6 mois awa awa te ponjo ta moi si ezala bien mais to zongi kara toujours te to vandara merci te fifinte ba vandara yo ko fana même plus par bo vandara te yo na ko ndi me lope po na mona ngona mbali tende to saka ba mission na yibi bakati nete mena ndenge to saka na ba mission na mona ngena mbali te mais eza pasi to zonga no bo bon zel ba pena ba limbi sa moi si abongo nalobi balimbi satete nalobi balimbi satete nalobi ba pesi na pesi na faute na mobali par rapport ya ya ndenge ya se comporter ki parce que atoza na kuti vaje moi si na foi bakake na sana kacha vaje bon lo kwa moi si azaki maele makasi ameke ko salwa ko kaki ko sala po avegle mobali maele makasi te basi bozana maele ya nyoka boyebi comment na ko sala na bokeli pe moto venene tie matake boma ebino boyebi yango tondi maka ouais c'est toi tina boyte ozana raison parce que oza mobali azande ko na mobali oyoki passe wana oui azape siko fifi swe na comprendre bien yo zo côté la fi wana na arte asali non na côté liété na bandeki na mobali na silicité par rapport à nini lelo ko oza mobulu to mona même ba chel azana ville mais le son mbali mwa bimia bala ya tiki penyonso avant de kimia par rapport au yeloko ya sali na kondana ki mobala avant izala raté mutu kutim na bango selon histoire balobi bien kutim na bango et pekisa que moi si on a balité abimana mobali ya bande da ko tricher ba osale na nanga sima parce que na nanga donc li bulu manjengele merci j'ai tout wati ya lobi na kutim tant moi si déjà a baby saki kutim ezani ezada ki ndu mba kicheli ya wana parce que yeba de veje ke liboso na sima na liboso deja ba baby sa eza deja kicheli eza daki ndumba parce que na kutim na bango ezala ka bongo te mais par rapport ya muto ya bimisi mbongo na bali yo et pour eux qui attend mawate ozui ozui mobali wana bo changer na bino cité bo ke place muso ozui mobali wana po ya ko senga ke na vanda lo kwa cousin bon na pesa pe moi conseil place wana na mibali pe mage tu bobala ka basi famille nyonso yeba na oteme fo place wana maele za la muto eka o cousin moi na noko a wuti en tout cas vraiment papa o risque ba no bota na ndako m sou 5 moko ka sa ya yo bo pesa ka fote o moins lelo yo lobi boy so lobi peut-être o moins neti toza boy na ko bala moi si mo boy o na famille na bango bana ba difficulté mo boy o zo comprendre et singi que na aider bango na zo ande kone mo mobali na tsa na ndaku peut-être ane sika o vanda te est-ce qu'il faut na boy a ko isoyer po mabe mo boy salama non faute na zo attribuer ngo toutefois na moi si po anini o moni tant déjà ozui o salive tant to bala na ra ba saka vite nandimi mobile nanga na pasi na bisengo boy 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 est-ce que tango lo ba bongo lo ba kete nandimi un jour na omona mobile mo so aleke na rozoye o lo bangote o lo ba lo mo bo eza bien lelo ya za za bala rate po adi cordon nanga zo bala te po na makamba bino basi akuma linga wa bo bo ki mara ki make bo esko gele nga cordon bolingo basi na matière bolingo ba banduki numéro 1 En tout cas vraiment na boite cordon merci en tout cas na boite ozano na raison na onion solo ba mais ceux qui ngana non faut pas condamner asalelo moizala raté merci asalelo moizala raté po ceux na comprendre bien mobalo a devenir c'est quand on sale bien ma case yango tant wa yokuta na mobali oh oui merci merci ko Vana yezele. Suko merci bokanga. Oui, yoka na mama fifi yoka pardon, na lobela mne lo moko. Est-ce que oyebike basi mususu ata mobali azo sala e bien. Ata azo se retrouver bi ki a tricher na eka. Oui, je tweti. Mais na ebiso wane ko maka possession. Mususu akoza za posséder, eza yete. Parce que
Oui, nazo yebisa yo. Non, mais merci. Nazo yo makambo solo. Parce que ndezana, to boite. Toi tu crois que lelo moi ça zaka na posa basala e basala. Elo ni ba kosa. Est-ce que so ba su pa mobile? Ba matise likolo moi si ti tongo. Moi ça revanda penda aka nga motema ti tongo je tout. On dit miango. Jamais ko salama. Et la ka to sala boy. To sali boy. Et si li mon ko ne zaka ko basala nga boy, ko to sala nga boy. Et za lo kuta. Bilo mso za mutu ye mon côté. Boite parce que za mutu msuso kozala emsu na lingaka mesinda vandibo mesa mesenga dana tendresse mesa ndoko bersenga mesa ndo linganga mingi mesa ndo mengana makaresse moko bozo ko misanga meso mbali moye na mbongo basi bakoma akena bala biso tokoma bongo te biso te pongana te biso koma utanga biso ndeni mesi est-ce que za kananga eza ndeli kamutozo debattre za kananga te eza si jan mutu bona yebi ke la plupart basi lelo et ko même susu amoni ke nde na boye na na jona nga tozaka bien asala nga bebe otala suko jo mo position vraiment exacte atalem sube position famia mo mutu mo ile mo ka mo mbo mwabite loko esa bona ke kaka akeko diembela metamo akie kuna kucha msusu mobala ngaza mbongo akomisa ke na ba niveau wana te yango zo mona ba fi ba zo zo nga toujours ezo salama mezo salama mala mukuto boya na yo soroke yo se retrouve monique nde ba sala ka o tiki na yo zongi mais oui je tout yango yango cordon tozo pesa toza basi mais tozo pesa baninga na biso basi pe conseil parce que lelo eza o ezo salama soit que lelo test aden e kitina kin o ata partout mon ante test aden komi o 10 dollars je te dis que même ba marié ba obenga na basi na mabala po sir sana banda ku bane bele ba tuba bota ba sabana mibali te. Donc, basi baza bandoke. Oui, basi. Tozo pesa eza erreur ya basi. Na condamné mon bali karane erreur roya sala ki avant. Zo rejet weti. Na sens wana. Mais basi baza naza mwasi. Naza mwasi na kondi matele onde ko nga mobali. So za ndeko na mobali sala nga pasi. Po muta misi mbongo na ye. Est-ce que ce nga lina tuna jet weti? Parce que li solongo to yoki ango, to yoki sugi ka ki akanga ki bango. Na yebite, fami ango, babota ou babota te. Bota merci et soukite na banoze la ndebo répondre nga pour na poser bino lisu sous deuxième question nga merci na yoki bino papa Richard Madeka balobi eza ya koinda na chaîne na biso Marisha Pro TV balobi bo s'abonner parce que ba histoire a boy boko zwango kaka na histoire je tout eti balobi ba histoire kitoko masola kitoko infidélité zo bo malibala ba mama bozo landa botika ko tricher ba mibali na bino na ndaku. Deuxième question n'angezali, fiwana na mobali babota kibana. Sikoyo mobali aboya bana wana kibana na ete tuanzi mabana papa miss. Ah. Merci maman, j'ai tout na question. Na ebite yango zo mona bana bele ba okoma ba fazer. Yango zo mona mibale bele ba koma okosela biso makambo irresponsable. Vous comprenez par rapport à ba acte. Comment je peux accepter des enfants où on a commis d'abord un doute, il y a moi si nanga, et puis j'ai des preuves tangibles où on a moko je le vécu à l'œil nu pour accepter bana mon roboyo na kana moi si nanga ko sanga bananga. Mais na moni pena que sentiment on a yoka ka mutu musu ayoka ngo e ko yoka li solo do mutu an kuta banda sentiment wana avanga. Qu'est-ce qui prouve que bana on a nga? Non di mabango na ndeni. Papa na so ndimi papa so oyo evenemo e komela ke so ka ndimi li solo oyo so ka ndimi ka bana wana se ka ne peka se ka ndoki a fina e ozo comprendre ndima bana oyo yebi que tu es sûr de toi et puis oyebi mwasi na o azali yango mwana na lobaka mingi mingi tolinga kokwe ka mingi na basi o bayebi nzambe ya solo o basambela ade mais o bayebi nzambe ya solo poko sambela tout le monde akenda na église. Mais tout le monde n'est pas chrétien. Tout le monde n'est pas en Nzambe. Vous comprenez? Linga moi sur la banque en Nzambe, peut-être ba bêtise moussouana et koyate. Pour nanga na oluba ke papa vraiment avec tout le respect que je vous dois n'ose même pas d'accepter même ata ya ko zo ta ya réflexion ko sala ngote. Catégoriquement baba na ote ou bien boke non na test ya ADN. Ceux n'ont pas été c'est un arrachir n'ont automatiquement n'etinga n'a pas été cordon merci pour ça n'etinga n'a pas de problème na famille
ba test ya acide koma na ngo gratuit na boya ko sai sapo ni po no ko pa ko kota na nzela la ba kainga la bor mais na na ngala ngote donc toute fois test ADN pe ko ko sape likambo na mono ya messi mais ya ngate donc papa na atala ta ba dépenses ya salité nyonso wana ça y est ba si ba ka bongo ok pe musika te tipa na pa ozana ka obotsa obotsa suka nga ko moteka manyoko safu to va na e ka ya ku kin momi ona monde ba refouler place aza franchement en tout cas cordon merci en tout cas cordon wa kanda et pour amuta mabe oui wa muta mabe testa de ne ko sa te testa de nza lo ko testa sida te papa ke no ko kote la makila na weza yo koma ko isa mutuke aboya bana mais oui akoboya bana te testa de nza li papa place ozanga na peso conseil wana ko peso te ke mwasi oko ke ne mema bana kana logique wana ya testa de so baza ya yo ozu bana so pe baza ya yo te mwana bana baza mamba innocente bana mtu batinda ki mama na ba bêtise wana te bana bazaba anja batuba angelo batwa nzambe soki lelo basa bana yo linga ki baso d'affection na yo comme pe ba kozala ata ya yo te so zaka motema bo papa ndo somisana na bana ova na bana o benga na mwasi donc ezo dépend de kana yo papa donc ezo dépend de kana yo parce que affection mais oui affection o ya pesa faso zala na bana epo bana ba bibike wana papa na bango quelque part pe za ko baby sa morale ya bana wana mikie eza mabe en tout cas ba si vraiment eza passe et loko ngana no bagage tout weti na bita so ba si ba lukani na bita so ba si ba lukani ngana koma so ba tuninga na mission na isa tunana mbaite batu ba osilike koma ko lo za mbali te mkolo boy eza passe point nini donc bilo mso tala no na mbali me ubomba kae Oh, cordon. En tout cas, merci beaucoup. Vraiment, émission vraiment intéressant. Il y a un lobby. Et ça, c'est que na bomba, kaba lobby boy. On m'en invite. Tant que na likambu, malin, bien. Et puis cordon, ayambanga émission na magetu na kesho moi tout na nga fifindeba. La photo ça na mobilité, la répondre rien dans sa mobilité. Elle looké là un problème na émission. Les lo na zozo ça na na mobilité mais ça na ba relation ba mina yo. Non na zana chérie na nga. Na zana chérie na nga zali, place aza zo landa nga zana chérie na nga ya zali na lela fort na linga ko mingi. Donc fona ndi marqué na zana ye. Malgré tout, na balinga te maza chérie, soyez simbi tozala. Mais soyez simbi te. Ko simba. Dépend de kana nzambe. Po te. Tokota. Langage te, merci. Oh. Tozala. Soyez simbi te donc. Toi. C'est déjà que son appel est là. Oui, mais ça a raison parce qu'il faut la foi. Non, maman, j'ai tout. Maman, j'ai tout. Mi bal pe ba ça compliqué. On m'a besoin de te vendre na kini boy. Mi bal la pote pe ba kosa biso makasi. Kosa kayo. Non, kosa ngate. Mais dans un place mon hôtel vieux ya sala rapé, né bien hôtel. Pour mes amis to prier quand nzamba sani. Asunga chemin nenge to zo mimela makam. Mo bali mutu. Kosa mi bal ya poto. Ah, poyeza oyo sala ayebite po ndoza wana okofana pe bo pro beti pe moi 6 mo bo est-ce que mobile no poto ayebite alors to, merci na balandi emission na biso na moni to ko koma na shit ya emission na biso parce que soki to landi ambiance oyo boko lemba biso li soleza kitoko makasi malgré ça li basi na basi toujours basi na lobela ka mingi basi bokanga ba porti mama kaka ndenge merci bokanga loba kitang to bala naka to loba ke loko moko ke na lingi mobali nanga na tangu ya pasi na bisengo mais biso ba mama na to maloba na biso moko to loba kala miso aleta na nzambe to salela kango te biso batali boso to zo trahi mabala na biso mama en tout cas za pasi po na likambo bongo alors to komi na suka ya emission na biso baso bazalaka na ba comportement bongo boyoki muninga na bino mwasi ndenge fifinze balobi en tout cas botika eza bien te boye ba kobatela mabala yo mtoza na libalo zo négliger mais ana mutu mususu azo lukango luka biso na to bali te to zo zela tozo zela to lengela lobi no boza mabala bo négliger c'est pas bien mobali na yo oya lingio abimise lo mbongo abali yo toza la quand même po vanda na ndaku na bino mutabimisi mbongo na ye abali yo toza rapena mitema mawa toza rapena bolingo tali ata sima parce que balobatan to linganaka
mutuna mutaza defo na eti o koma na niveau ondi ma mutambalo seko sipota daba defo ne nyonso wana metango koma na ndaku vraiment o sablo ezo sala vraiment pasi tozo pesa pe basho bazana mabala conseil omoni bino basa mabalo babala balacha bino banu antukanga na mba sungi ba testa den e kitana ba 10 dollars ponza mba sunga ka bino ba bêtise bo salaka e bimara na mpoasa lelo ezo kipeli soute banduma ne bakoma basho bazana ba alliance ko leka na basa balabala soki na restaurant mama je tout okuta la challenge so la challenge mais so tel ba alliance la ezan ndenge moti omona omo bala mutu omo sa mutu ezo sa pasi eza ki toko teme batu bawe na bangomba bazoluka ma bala sympa bien. Merci maman Fifi. Alors tu comme na suka ya émission na biso ba maman boyoka. Alors bo bongisa. Bon mekana ko bongisa na mabala na bino na bandaku na bino parce que makamba soni boye eza bien té. Merci bokanga na zongi sous c'est pas na yo ko ki ko pesa ba mbote na yo na ba fanatique no balinga ka merci bokanga. Papa Richard Masolo yango yango yo yo moko zomona. Ouais, merci. Maman j'ai tout wéti. La japonaise quand elle a mis ça en kubengao tous abonnés massivement à kata site na biso Marisha Pro TV un vrai site dans un vrai monde quand elle a lobé la rabino les dauphins là bande konanga pe ba concert nanga bazawa na bosa ba émission qui toko donc so s'abonner ou comprendre yo moro que éviter sa TGV des alaka et puis site ya solo nde yango donc merci na bande konion so ba se sarate na ko edenga et bah ça kananga toutefois moralement physiquement spirituellement donc là je vois ma sœur Evelyne Libot à la mère des orphelins na moni maître Baïna Jidoka international très très fort l'homme honnête maître Baïna vraiment kotoza bamboto no tokolisara fondation Evelyne Libot aka ndengezo sa ba œuvre Jovelino Diapanga Miguel l'angolais le plus célèbre. Mon vieux Armand Wassa, Kumwa Bangala, tout, Molobelia Bangala, mon vieux Armand Wassa, Namoni Lissousou, Vienanga Miki Luzolo depuis Hollande, Namoni Freddy Boyata, Ngaye, vraiment, Naebite beau-frère, Yarolobela Koutute, Freddy Boyata, Napesi famille Mobimba, Liengo Molende, Gilio Molende, Bangotuna France, Bachano Bangou, Dadi Yanda, Tonto Yanda, Maman Caro, vraiment, donc côté Boza, Bambote Nabino, Patricia Mboyo, depuis États-Unis, na Sele Mboyo, Bambote Nabino, et puis na Rolingalissou, na Lobaka, que par rapport à Sija, Lelo Bande Konanga, Bino pe bo réagir nanu. Hein? Bo réagir nanu, po Bino pe boyo ki biso auto lobby, peut-être n'a pas rosa na. N'erreur tout na lobby mais na commis penalty binon pe bo réagir numéro maman ça déjà wana bo réagir ça si j'ai qui toko vraiment donc sali moi pas si mais ngakaka na oloba pena ba yaya tokanga na ba mbongo na biso to balate to lukano to tsango na misala au mona ke to développer to somba baquette neti nga vraiment donc talaka talikele la ta moto ezate ce qu'on a pas là na kuta na bakabu na ko tena ko panza na kamera vela. Merci na merci bokanga Fifi Ndeba mambote bele opesa ba. Ok, merci beaucoup, maman. J'ai tout. Merci vraiment. Tout banda qui va bibi, tout banda rapide aussi, l'Isaka. En tout cas, merci. Merci à mon boss de boss, papa Richard Madeka. En tout cas, merci à ma riche Pro TV. Ma riche Pro TV, bah, le bibo s'abonner. Bon s'abonner massivement na katia site Marisha Pro TV parce que balobi awa na katia Marisha Pro TV boza de site na pesi mbote na ngai na la mignonne kalanga mama de mama na pesi mbote na ngana Guilin Kambi Force One na pesi mbote na ngana mon pasteur José Tibang papa de papa na pesi mbote na ngai na Makani Joël mon bébé ya mama na pesi mbote na Eric Bilembo balobi te dollar ya monde landa ke ya luka ngote Eric Bilembo ne makamu na bosanite mama de mama Mariam Lusamba na Cape Town mama Mariam Lusamba na Cape Town mama ya yo yango wana na lela fort aka yo mama ma solo eza kitoko mama en tout cas zalaka wana pona biso pe to zala wana pona yo vraiment na pesi mbote na batunyo so balinga nganga pe na linga bino mingi ba remarque so ezali to za wana pona bino
numéro ezawana na sa caméra moi ba remarque tozana na musala toujours wana en tout cas merci beaucoup. Maman so quoi accordenga maman Sandra Mieta vraiment donc ma conseillère privée moto vraiment vandra benga nga conseiller nga merci na lingi boy na lingo sa boy mission tour na moni moi boy donc vraiment koto zanzamba batela yo et asunga yo na yebi ke na ba promesse wana oza entre nga na yo nzamba sunga et se réaliser et puis à toi la dauphine hein depuis Djoubek hein kajikai kalanga la mignon yo na benga ko dauphine po kota mo panja ba Djoubek pena yo kanga kwa. Oui, merci pour tout comme nous avons mis sur la bison, après la pêche, bambote, n'angai pas boss problème à samba. Balobi boss problème à samba, ndé souka masolo sayo. J'ai tué ton vivre té. Na pêche bambote, n'angai sus na papa cha madeka. Bambote n'angai na beli cha makwayala. Balobi motema ya papa na biso juju. Na pêche bambote na ba na nyoso bambote. Niki asele na pêche bambote Renate Ngombo. Na pêche bino bambote. Bambote belé salon des bestes na Londres na pesi bino bambote cordon na ngazaza bambote belé na pesio à la prochaine bye ciao. Ah oui salon miflo eye na barivage asika maman olingo zonga bébé obenda beauté miflo aye na ba plante ya sika na ba fantaisie ya original azaka ka yemoko na Paris miflo esthétique olingo somba en koto en détail contactez miflo esthétique numéro zaka ka moko e 00 33 612 94 43 47 tolingo komela na boti gmail na ye www.miflorestetique.com miflorestetique sosandila ye.